Bituluku na bato batambolaki lelo na nkanda na Goma na Nord Kivu mpo na kotelemela Rwanda eye efundami na bakonzi ya Ekolo Congo democratique kosunga batomboki ba M23 baye bazwi mboka mingi na est ya mboka. Batamboli bakendaki na ndelo kati na RDC na Rwanda yambo pulusu epanza bango na molinga mpe likita. Na Centrafrique, Cour speciale eye esangisi bazuzi ba mboka na baye ba molongo ekateli mibu 20 ya boloko na basimba minduki mibale ya lingomba 3R, moko na bango azwi ekateli ya boloko ya libela. Bafundami na mbeba mingi mpe bobomi ya ba civils 46 na nord-ouest ya Centrafrique na 2019. Mampinga ma Nigeria masakoli ete mabomi badongolo miso mwambe ba lingomba Etat islamique na bitumba nzinganzinga na boloko na base ya basoda esika babundi basusu ba Daesh 1700 bakangama na west ya mboka. President ya Somalie esengi na bayi molongo kosunga baye bazokaki na bopanzani ya bombe mibale ya mituka ebomaki koleka bato nkama. Bato bazokaki koleka 300.